audiodialogue.com. Mbote nanga na bana Congo. Naebisaki bandeko nanga ba congolais. Joseph Kabila c'est un sanguinaire, c'est un terroriste. Yewana Joseph Kabila abomi général major Delphin Kayimbi Kasakoué. Oazalaki chef d'état major adjoint chargé à renseignement militaire. Ce monsieur a été formé na Ouganda. Moto Oyo azalaki lisusu formé na Rwanda. Pro-Rwandais, général Delphin Kayimbi. Moto akosa binote, nga nazali sentinelle. Nauti gym, hein? Leleza vendredi, nauti gym. Delphin Kayimbi, ndenge bazo yepsa bino na ba chaîne mususu ba Jeune Afrique akufa ki lobite et plutôt le loté Delphin Kayimbi ba bomaki na butu na Joseph Kabila po ba secret e bimate. Donc Joseph Kabila ye wana bomi Delphin Kayimbi na ye koyebisa yo général Amisi alias Tango Fort général oyo nyonso bazali ko soutenir Joseph Kabila. Ye wana bandi ko boma bino moko moko. Pona nini te bo kangi ye bo livre ye na peuple. Na Monesco te, peuple asila na na Joseph Kabila. Na ebisi ba na Congo. General Major Delphin Kayimbi Kasakwe, chef d'état major adjoint na et na armée na biso congolaise chargé à renseignement militaire. Ba étranglé ye lobby na Joseph Kabila. Joseph Kabila c'est un sanguinaire. Joseph Kabila c'est un terroriste. Ye wana bandi ko boma bino moko na moko. Yango na eko senga na yo. General Amisi Tango Fort. Ba généraux nyonso. Boyebi liwa ya General Major Delphin Kayimbi. Ba bomiye. Eza crise cardiaque te. Dernièrement tomoni bakangi activiste moko rwandais tuti atelemeli Paul Kagame bakangi e batye na prison na Paul Kagame. Paul Kagame atye na prison bomoni makambo nini lekaki balobi ke a s'étranglé a mibomi na prison. C'est du mensonge. Ezali système ya ba rwandais tuti baza ba fils de serpent ba nilotique ba ba fils de serpent. Origine na bango tango ba ange déchu ba wuti na lola ba ye na tango a Noé ba sangani na bana basi ba boti ba géant yango nzamba tumbaki plutôt mbula na nzela ya na déluge mbule beti nzambe na bomoi atumbi abomi mokili na nzela ya na mbula a cause ya ba ange déchu ba lataki nzoto. Ba tobenga kango na théologie théophanie ba sangani na bana basi ba boti ba géant. Mais ba tuona ba kufaki mais l'esprit ne meurt pas. Oya yebi Bible, l'esprit ne meurt pas. Alors ba tuona tomoni ba boti bana lisusu bango de ba benga bango ba nilotique. Nilotique baza batute. Tala lolenge Félix ake ko sala alliance na Kagame o sala alliance na Joseph Kabila. Ye wana abomi Delphin Kayimbi chef d'état major ba étranglé ye ba kosi crise cardiaque. Il a été suspendu pression ya ba américain ba ebisi Félix tozana besoin ya koyoka moto oyo ba bengi Delphin Kayimbi. Il fait partie des généraux kabilistes ciblés par l'administration américaine. Azali ciblé par l'administration américaine. On a zoé Sabine Azali vrai. Bakenda ki nanda konaye. Mokolo ya mercredi. Bafouye nda konaye. Bazui ba document. Il fallait à comparaître semaine prochaine na CNS. Na DGMT. Bande konanga botika ko publier makambalo kouta. DGMT ali Direction Générale des Migrations. Ye Delphin Kayimbi ok le roussala ni na DGM. Il fallait à comparaître na Conseil National de Sécurité
ba américain baza kuna Joseph ayebi yango tango ayebi si Joseph Kabila ba fuyenda kunanga na lopoto ba perquisitionner nda kunangai oza français ba bengi ya Jean-Jacques Rousseau ba perquisitionner nda kunanga certains documents ya mabe ba zui yango alors Joseph atinda kibatu na ndenge ba solola na ye na masolo wana ba étrangler ye hier la nuit général major Delphin Kayimbi Kasangwe chef d'état major adjoint ya état major général chargé à renseignement a bomisa batu azalaki na contact na M23 avant ba kota na armée congolaise azwa formation na Rwanda azwa formation na Uganda Joseph Abomie eloko nini ekozanga Joseph Kabila aboma pe yo Félix Tshilombo aboma papa na ye adoptif Laurent Désiré Kabila aboma papa na ye aboma papa na yo biologique Étienne Tshisekedi wa Mulumba lelo tala ndenga bandi ko boma ba collaborateur na ye général Tango Fort Amisi na yo général oyo boma Tshebeya c'est maintenant ou jamais ba généraux nyonso ba congolais Tangu Zifueni Bokanga Joseph Kabila bo livré ye na peuple na MONUSCO te bo livré Joseph Kabila na peuple talendenga bandi ko boma bino c'est maintenant ou jamais naza sentinelle ya bana Congo na wuti gym nazwa ke information yo na 4h du matin ya lelo me nazalaki na makamusu ya kusala na bimaki na zongi na ke gym kozonga na zozonga ba telefone za kolela se kolela molobeli ya mboka ba kosi ke akufi na crise cardiaque ba kosi ke apika ki crise non général major Delphin Kayimbi victime ya terroriste criminel sanguinaire Joseph Kabila Joseph na koyebi so boye le salaire du péché c'est la mort. Le salaire du péché c'est la mort. Ba arme zo uta na Tanganyika na Tanzanie et kiti na port ya Tanganyika isika Joseph Kabila azali. Ezo kende wapi? Félix Tshilombo sosola. Bato bazo betelo maboko ba mujibu jibu ba fanatique ba o bazo kumisa yo balingi yote. Tozo le belo vérité po o lamuka. Tozo le belo vérité po o so so la Félix. Général major Delphin Kayimbi ezali pe bale ya Joseph. Na deuxième sens ezanini. Okomona ba soldat ba tomboki ba sali au coup d'état militaire. Ba tomboki ba o balobi ke ba botoli pouvoir. Este bitumbezo silate insécurité na mboka ba récupérer makambo. Nzo kande masolo ya Joseph Kabila. Balobi bon tokosa la 6 mois ou une année na pouvoir to organiser belection. Belection ango Zoé Kabila candidat aleka eko simba kate. Joseph Kabila oko zonga kate. Lelo ba congolais ba komi ko boma na bango yo vandi kimia eko simba kate. Bana Congo naza sentinelle. Nga banga kate. Musalonga na pona na banga kate. Joseph Kabila abomi général major Delphin Kayimbi Kasakwe. Oyazalaki chef d'état major adjoint chargé des renseignements militaires. Tozalaka na ina demia putain azalaki na colonel. Nga sala service à renseignement 87 à 88 nazalaka na demia. Delphin Kayimbi azalaka nani? Azalaka colonel. Toyebani très bien. Après na démissionné pour na monaki ba Rwandais na ba Rwandais bana ya Congo ba généraux bo sangana bo kanga Joseph Kabila alia pao ale kambeka akachwa azali ibima Congo azali inyenzi tala lokola Joseph Kabila akosi Félix conseil beta lelo ya le leki ofali kuna a, Joseph Kabila zo préparer coup d'état militaire. Liwa ya général major Delphin Kayimbi ekoki kobenda coup d'état militaire o bazolandanga boyebisa Félix azwa ba disposition
toko risque lobi na tongo ba soda ba kangimboka ba botoli mboka nzoka nde je ya Joseph Kabila ba soda ba sali coup d'état militaire ba Rwanda ba nganza milisusu in année après ba lobi toko organiser ba élection zoe candidat te banana bande ko nangai ngaza sentinelle mosal na nzambe aza lumière du monde celle de la terre en tant que lumière il doit éclairer ezala na domaine politique ezala social économique culturel esengeli a éclairer yango moto banda a inisé na mboka oyo John Dube na Blue Fountain azala ke évangéliste papa na biso mosu azaliawa archevêque Desmond Tutu abunda pona apartheid esila papa nanga kutino abundi na 2003 tilelo 17 ans nga nazola ndaye na sima tozo bunda pona liberation ya mboka na biso za sous occupation rwandaise bokoti na makamba baloyenge ya ba concert po kuna Joseph Kabila asala coup d'état liwa ya général major Delphin Kayimbi tozo risque basala coup d'état contre Félix ozo sosolate ozo bundisa diaspora bato bazana ben formation ozo bundisa biso mais ozo bosana ete biso nde toyebi ben formation toyebi makambo zo le kalamboka ozo betisa bandeko na yo ba kongole mitu na ba konsere ezanga mutu na makolo ya mwana oyo babengi Fally Ipupa me lelo na yo ko beta sete liwa ya Delphin Kayimbi Kasakwe ezali crise cardiaque te ba étrangler ki elobi na butu Joseph atinda ki batu na ndako na ba étrangler yo boma chebea John Numbi oboma chebea ozana ba secret oyebi Amisi oboma batu ebele ozana ba secret Joseph pe alingia boma bino mais bo telema bo sauter avant bo bundisa ye bo kanga ye bon meme na masina na changu peuple Joseph Kabila yeyo toko tinga na toko solola tala ndenge Delphin Kayimbi akeyi ba million nyonso azwa ekenda wa Joseph ako récupérer yango ndenga récupérer une partie ya ba million ya ndeko na biso congolais boma kuna na katanga katumba mwake bana Congo to telema bana Congo to tika division bande konangai ba kasaye tribaliste ba mudibu dibu botika fanatisme bozotia Félix na bere Delphin Kayimbi boyebi etenga na sala na ena demiap chef ya renseignement na etama azalaki na biso na demiap Kabila tombolie a recruter ba soda ya M23 azali formé na Rwanda pe formé na Uganda. Alors, ce so qui bozo comprendre te, toko simba mutu, Joseph Abomi Félix, ba Rwande ba zongi lisusu, te, toza na posa ba concert te, tala, baza la ba agenda caché, pe na ko senga na bandeko nanga ba politicien, bo posan, bo luka ba équipe moko na kat l'opposition, ya stratégie, ba tu ba yebi ba stratégie bazali. Nga na travaya kanga mokote na zana rezo munene ba l'homme invisible bazali ba tu bazali bele toza toute toza na rezo munene bande konanga to telema liwa ya général major Delphin Kayimbi étrangler na batu ya Joseph Kabila ba bomie na batu ya Joseph Kabila to telema bana Congo ba surtout ba kinwa bon permettre tes coups d'état militaire et salama dans les 48 heures qui viennent. So que mon indo ki bele la ye. Joseph Kabila, oui, Félix Azali Congolais, a trahir na boite. Mais nako lingate babo mape Félix. Nako lingape te ke ba Rwanda basa la coup d'état militaire. Naza Congolais. A cause de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nako yuko zwa Félix toko bongisa. Aza Congolais. Félix Aza Congolais. Yesu alobaki même na Ezekias, roi Ezekias, okokufate à cause de ton père David, naza musali na nzambe. Félix est congolais de père et de mère. Mais toko lingate basa la coup d'état militaire, bazui Rwande moko batye na mutu amboka lokola Obed, Rwande de père et de mère.
Bache ye wana in ane a, ba meri, ba nani ba, ba Rwande ba kambi mboka panda in ane, ba sali ba eleksyon a lokuta, Zoé Kabila, président, te, Félix Sisosola, entourage na yo ezo kosa yo, entourage na yo ezo kosa yo, ozana ba ndekona ou ba Kongole ba zana la Mouka, Jean-Pierre Bemba Gombo, Moïse Katumbi, mwana mboka Fayulu, aze nemi na yo te, okoko solo la pena bango na kuzu, na kundelupe. Motwa ye bate. Okotina be misera solo na bango. Joseph Kabila zanzambe te. Barwande balingi yote. Nako sepela teke lobi babomi o Felix nako sepela nangote. Malgré o trahir, moza mwana echen chisekedo wa mulumba. Nabiso baluba balo baka masha mumenu. Obwaki makila mususu mususu omeli Felix. Nako sepela na liwa na yote. Balingi basa la coup d'état militaire na 48 héros yo Félix. Benga papa Sassou. Félix benga. Président Eduardo. Solo la Jean-Pierre Bemba. Aye ma solo. Solo la batala muka. Bimisa bandeko ya IDPS na balabala. Bakino bobima na balabala. Botele me la coup d'état militaire oyo. Eza plan abomi Delphine Kayimbi, mona ba soldat ba bimi, ba sali coup d'état militaire. Plan Joseph Kabila. Akufi na o ba bengi crise cardiaque te. Ba étrangler yendenge Kagame, aoutiko étrangler activiste tout i Rwanda alobi non. Kagame oza criminel. Osala ki erreur. Moulangi soki maye sopani na moulangi. Ba zong sakango li susute. Soki mafute sopani. Na moulangi, bazong sa rangoli susute. Oza machia moumenu. Ate oza moujibou. Oza traître, moujibou. Mais oza machia moumenu. A cause ya Etienne Tshisekedi. Wa moulumba. Toko vanda toko solo la. Mais le lotala le na Paris, batu azo bomana. On di mi concert pourquoi? On di mi ba Congolais, ba bomana. Pona nini Félix? Na yope fali. Menaza kunate. Bazo prepare coup d'état militaire. Delphine Kayimbi ba bomi pour passer la coup d'état militaire. To empêcher ango. Ndenge na lobby boye. Akobanga. Félix izo ba disposition. François Béa. Aza alinga kayote. O azali conseiller na yo spécial en matière à sécurité. Azali pion. Félix. Oza machia moumenu. Nako linga ba bomayote. Na telemi po na zo loba. Soko moni bandeko na ngamusu ba luba bazali ko kumisa yo boye na boye balingi yote. Na zo lobela yo po o changer. François Béa c'est un traître. Vital Kamerhe traître. Nicolas Kazadi alié ba mbongo ya programme no ya 100 jours Nicolas Kazadi traître. Ndek muluba no so ndeko na yote. Baza tout autour de toi balingi mboke kende liboso te. Kombete la kasusu Joseph Maboko Kabila Maboko te. Kokumi saka lisusu yete Félix Tshilombo. Joseph Kabila abomi General Major Delphine Kayimbi. Lobby na butu. Ba étrangle ye. O azali pro Rwanda. Formation militaire na ye azwango na Rwanda, azwango na Uganda. Nasala na Demiab, Félix. Na 98, na 97, ta af de la koti ba benga rabiso. Biso ba détective de formation. Licencié en criminologie. Ngayoy. Tosala na Demiap 97, na 98, na Longwa na ngayi. Po na moni ba Rwande na ba Rwande. Alors, Félix, ba lingi basa la coup d'état militaire na 48 heures. Bimisa ba na kin. Benga papa Sassou. Benga président Angola. Solo la ambassadeur y États-Unis na ambassadeur ya France. Baso ba disposition. General Major Liwana ye, ya Delphine Kayimbi, akotinda ba soldat basa la coup d'état. Mindou ki se kochi kuna. Colette Brockman a outa ko deklara, mounga pe la zan information. Bache Zoé, gouverneur Pambate, pour remplacer ye dans les années qui viennent. To telemeli yango. Bana Congo, to zala bomoko, to benga na ba Rwande na mboka na biso. Félix a trahi la nation, mais c'est notre frère. Félix a fait du mal. Mais c'est notre frère.
ndaku soki mwana tumbi ndaku batumbaka ete a cause ya Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba toko solo na Félix toko bongisa na Félix c'est notre frère na musala na nzambe oui nana colère sainte contre Félix mais na colère nangeza ya haine je ne peux pas haïr le fils de papa Etienne Tshisekedi malgré qu'il a trahi le pays to linga sous Félix akufa lokola papa Etienne Tshisekedi akufi général Kayimbi wana bomie pa boma a rebsaka ka moto na ye azawana François Béya, tchela e poison, ba tchela yo poison. Ok bo yo koufi. François Mwamba, oya zali, président Sénat a remplacé, to bo yibilo kwa la. Barwande ba rozongate. To bengana Barwande. Congo au Congolais. Rwanda au Rwandais. Tangu zifweni. Di badia kukumbana. Sayi ineneya. Tango ekoki. To zong sa Barwande na mboka na bango. Buza bande kunanga ba Congolais. Musique et gobeta te, et sa distraction. Mais ya moutou ya balingi basa la coup d'état. Balingi basa la Félix, coup d'état, nga na gosbeta ma beau côté. Babo ma Félix, na gobeta ma beau côté. Félix, abomi moutou na ye Delphin Kayimbi. Oya yebi ba secret mingi. Mais pas bon moi, ça facile. Ba na Congo to telema. To benga na ba nilotik na mboka na biso. Et za la ki mo lobeli ya mboka. Prophète King M.B. Élysée. Boye binga mingi na kombo ya Bishop Elize. Panza video oyo. Komi sango meme tiye pa Félix. Coup d'état militaire linko salama. Nanzela ya liwa ya Delphin Kayimbi o Joseph Kabila bomi. To tele mato benga na Barwande. Biso na biso toko vanda toko solola. Tango for. John Numbi. Bozali ebele. Bo kangaye. Boyele na masina na karche. Boyele na masina. Bo pese peple. Peuple a bomaye. Tango fort. Général Tango fort a misi. Ndenge Joseph Kabila a bomi général major Delphin Kayimbi. John Numbi. Ndenge a bomi Delphin Kayimbi. A bomi sa peyote. Bo sote le premier. Bo kangaye. Bo yako tike na peuple. Bino bozongi. Peuple a sali ke Joseph a leki. A liye pa wa leki mbeka. Pe na masina. Bo tika korte jone le garasusu de. Bo tika su korte Joseph Kabila le garasusu de. A liya pa wo. Ale kambeka akachwa. Tokutani mbalasima. Merci. Tokutani. Congodialogue.com